Bandeko ba bolingo, bino moko bowuti kolanda ndenge nini mwana mobali oyo azali koloba makambo oyo azali ata kokanisa te. Eloko ekamwisi biso bandeko, mwana mobali oyo alobi ete depuis ba miziki ekoma kobeta na Paris, moyibi ekoma mingi epai ya ba jeunes congolais. Mais ndeko, Yo penza olingi yo apprendre bi, olingi ko apprendre biso nini na makambo oyo nionso elekaka na poto awa? Yo okanisi ete yo okokosa biso na nini? Yo okanisi ete yo okokosa ba mikiliste na nini? Bandeko, yo olingi oloba ke moyibi oyo nionso tout ya ba jeunes congolais oyo basalaka na kati ya Paris, Ba musiciens nde moto bayaki kokotisa yango na Paris? Ata ndenge ntango mosusu yo moko ndenge ozali wana, soki balobi balandela masolo na yo na ndenge ya bosembo, okomona ozali mpe moto oyo ntango mosusu mpe na ba magasin obetaka. Parce que wana ezali na yango religion ya bato oyo nyonso tout bazalaka na kati ya Paris. Alors yo okoapprendre biso nini? Lelo olingi okosa ete ba Papa Wemba, ba Werrason, ba JB Mpiana, ba Wazekwa, ba Koffi lokola bayaka kobeta awa yango wana moyibi na kati ya poto e augmenter. Tika bilobela ya pamba. Na place ya koloba ba bilobela ya boye, kende nanu obongisa mandefu na yo ndeko mobali mpo ete etikeli ya mandefu wana ndenge otiki yango malamu te, ebimisi yo salite. Mpe ozali koloba, Oyebi, ndeko mobali, tozali koyebisa yo, batela mbanga na yo, batela lolemu na yo, mpo ete na minite oyo ozali kosala makelele, oyebi te eloko nini Papa Wemba, Werra na bato mosusu bazali kokanisela yo. Papa Wemba azali moto abandi koya poto lelo te, ya ndeko. Kolinga te ke ozwa mapeka na yo neti ya ngembo omatisela Papa Wemba. Soki, soki Papa Wemba alobi akotisela yo esprit, asilisa yo carrière na kati ya poto mpe okima Paris, ndeko. Papa Wemba akoki kosala yango. Mpo ba Papa Wemba wana bazali bato oyo bango nde basimbi masolo na kati ya Panama. Tika kosala ba influence ezanga ntina mpo ete soki bato lokola ba Papa Wemba balobi Bavandela yo reunion, bakotisela yo, bakota penza reunion na ndenge ya molili ndeko. Okomona kaka bana ya Paris wana nde bakokimisa yo Paris. Kokanisa te mpo na mwa groupe na bino soki ya 80 combattants oyo bosalaki mwa defile na bokei kuna ya liboso nde olingi obetela yango tolo. Keba! Keba ndeko. Soki osali liseki epai ya Papa Wemba, Papa Wemba azali na bato ebele na kati ya France wana. Yo ozali ntango mosusu komona kaka Paris, mais Papa Wemba azali na bato ebele na ba ville nyonso tu na kati ya France. Mpo bato wana soki balobi basala yo jeu ndeko, bakimisa yo France, okamwe. Okomi meme na kobanga appartement na yo esika olalaka. Alors tika koluka kozwa le devant na kati na likambo oyo mpo omona ete oloba ete yo nde osombi likambo oyo. Mpo omoni ntango bosali ba makambo oyo, ba papa Wemba bavandi kimia, ba Werrason bavandi kimia, balobi eloko te. Mais tika kopelisaka moto na likambo ndeko, mpo ete soki balobi bakimisa yo Panama, okokima. Oyo tozali koyebisa yo deux fois te, okokima malgre ezala te oza na mokanda, ezala te oza na nationalite ndeko. Soki Papa Wemba balobi bakotisela yo esprit, ndeko, esika mbata ekobimela yo okoyeba te. Keba kosimba moto. Papa Roger ye napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Nakoyebisa kaka na ndeko mobali oyo na kombo ya Odon, ndeko mobali Tika kotombola mapeka na kati na mboka oyo ba papa wemba basi baleka liboso na yo oyo basala ba makambu oyo bayebi Paris malamu koleka yo. Tika koluka ete ozua ba makambo ya ba musiciens yo nde omema yango likolo ya mapeka to ya motu na yo. Okosambwa ndeko. Okosambwa mpo ete na minute oyo oza koyeba te Paris ndenge ezali wana. Paris esi ekomi divise. Ale yo sikoyo olingi oya kobima neti gang, omi okota na kati sikoyo ya kati ya division wana, bakofieta yo. Bandeko, ndeko mobali, vanda kimia, tika makelele, tika kosalaka bapropagande ezanga ntina liboso ya bakamera, tika koloba n'importe quoi, mpo ete moto lokola Papa Wemba azali moto oyo okoki kosala na ye bamaseki te na bajeu na makambo oyo ya mboka Panama. Papa Wemba soki alobi ete akotela yo réunion, abeta masolo na yo mpenza, avandi na ndenge ya sérieux, mais ndeko Odon, okokima na bato oyo bazali kotinda yo mpo ete olobaka, okopakata. Papa Wemba deux fois te. Tokoyebisa yo likambo moko, ndeko moko na kati ya Suisse kala asalaka erreur. Papa Wemba ake kobeta concert na ye, asali je ameli Papa Wemba mbongo, abanzi likambo na kobeta, bato ya Panama bayebi yango mpe bato mosusu na Suisse bayebi yango. Ntango ndeko wana ameli Papa Wemba mbongo, Papa Wemba azongi France, Papa Wemba ata sololi kaka na bapeti na ye. Bandeko, ndeko wana asalaki erreur, ake kotia makolo na ye aniata France, mais ntango bazwaka ye, nabanzi ndeko wana alapa, alobake namela na nga bato bambongo, mais epai ya Papa Wemba non. Andimaki sikoyo ke Papa Wemba terrain na ye, azali na terrain na ye mpenza ezali na Panama. Ndeko, yo lelo ozali koloba mpo na bamakambo oyo, oh non, eh, bachanson ba, ba, ya bacongolais oyo boye, oza kopesa bacommentaire oyo babêtise. Oui, toboyi te, ezali malamu mpo opesi opinion na yo, mais yo olingi oloba na ntango ya Mobutu bamusicien wana bayembaka bamakambo ya babêtise te? Biso tokenda na bamatanga mosusu, kaka mutu na bino oyo bobengaka soki nani oyo, nani oyo oyo, Bokechu, Bokechu na bino oyo abandaka kobeta na bamatango, komona ya bakonzi kuna na Kongo banini, boyebi babiloko nini oyo bango babandaki kobeta, koyemba na ntango ya bamatango wana, babêtise oyo bango babandaki koyemba, mais matanga ya bakonzi na ntango ya Deuxième République. Alors bino bolingi boapprendre biso nini? Mpo bamakambo nyonso to bino bozoloba, eloko moko ya sika oyo boza koapprendre biso eza te. Mobutu kutu bayembeli ye, totiaki baimage ya bayembela ye, babinela ye. Tala kutu, tala bino boza kosakana mingi, na kozongela yango lisusu. Bino boza komona bato oyo babomi mboka na ntango ya Deuxième République, bamama ya bato, basi ya mabala, baza koya, baza kobina oyo baya kende kobina mpo na Mobutu na nzele, bakokende babini mpo na Mobutu na nzele. Suka na yango, bakonzi bazali kopointe na suka na yango, bakoyebisa bagarde na suka na yango: "Benga mama oyo, benga mama oyo, benga mama oyo." Bamama babuki loketu, babini makasi. Nsima na yango bokei lisusu, bosali bango susu makambo ya mabe, bobabibabi bango alors que bazali basi ya mabala. Boyebisa biso, bino nde bopesaka bato éducation? Bino nde bolingi bolakisa ete bino nde mutu bopesaka bato éducation na ntango ya Deuxième République? Tala, botika koyebisa biso bamakambo mpo na Deuxième République. Tomoni mingi, boza na eloko ya koapprendre biso te. Yo ndeko mobali ezali koloba ete ah, na kati ya Paris bamiyibi, bajeune ebele bakomi bamiyibi. Nani yango ayebi te ke na kati ya Paris, ata ntango mosusu ndenge yo moko oza wana, oza grand mobeti na bamagasin, mais olingi ntango mosusu kosala neti ke obanda koloba n'importe quoi liboso ya bacaméra, po ete soki tolobi tolandela vie na yo, tokende mpenza na kati ya Paris, tobanda kotunatuna bato, okomonaka ntango mosusu mpe yo mpo oza no grand mobeti. Alors tika koyela biso bahistoire ezanga ntina. Tolobi ete keba, soki ozali kozwa makambo oyo ozali kolinga komema yango likolo ya motu na yo neti je, ndeko, okokima Paris, okokima Paris, mpo bamakambo ezali deux fois te. Ntango bino bozali kolutter mpona pouvoir en place, bosuka kaka na position na lokola bokomi koloba ete bokotisaka na bamusicien congolais na kati, bokomi kopriver bango na makambo oyo ke bango bakoki kozala privé te, bokomi kopriver bango. Bandeko, yo moto ozali koloba liboso ya kamera, yebaka yango ete lokola omemi liboke na yo ya makambo na mutu, mema yango malamu, kolemba te, kokitisa yango te, mais keba kolakisa Papa Wemba mosapi. Lokola yo obandi kolakisa Papa Wemba mosapi, ndeko, okokamwa. France wana, Paris wana ekokomela yo bololo. Okokamwa. Makambo nga nazali naza koyebisa oko ntango mosusu okoloba ya bajournaliste na kaka baza koloba. Tala, oyo naza koyebisa oko eza bamasolo deja ese betami, ese lobami, nde toza koyebisa yo. Ntango mosusu yo oza na retard, yango namoni baza kozwa yo kaka liboso ya kamera, oza kolobaloba. Keba, keba, keba. Mpe ndenge ezali wana, balobi bandibu, soki osali attention te, bandibu bakosasa yo. Balobi bakosala kaka bandibu nde mutu bakosasa yo, olie bakongole basasa yo, me bandibu mutu bakosasa yo. Ndeko, keba kokota na kati ya makambo oyo ngulungulu oyo. Sikoyo ezali masolo ya kati tofungoleli yo. Keba, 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 ndeko mobali, batela molimo na yo. Soki osali attention, tokomi na makambo ngulungulu, balobi bandibu nde bakosasa yo. Po ete na minute oyo ndenge tozali koloba, toza koyebisa sikoyo masolo ya kati, bandibu nde mutu sikoyo bazwi bamakambo oyo ya bakongole na maboko. Keba ndeko, na kati ya Panama ozali koriske. Ozali ndeko na biso Congolais, tofungoleli yo. Keba, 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 parce que ntango mosusu okoloba ete aya mpo na mboka na ngai, nakokufa mpo na Congo. Mais kufa liwa ya malamu, kokufa liwa ya bozoba te, mpo ete makambo oyo ya Congo eza su na maboko ya bakongole te. Bandibu nde bazwi makambo oyo wana. Ezali révélation topesi bino. Ntango mosusu bokoloba ya bango kaka mosala na bango koloba, mais topesi yo révélation, ndeko mobali. Bandibu nde na kati ya Panama basi bazwi bamakambo oyo. Mikolo ezali ya kotanga. Keba, keba, keba. Mama Rosalie, napesi yo maloba.